Asupo ba fuwa ya kite lobby ba comprendre maté anaye. Tellement les gens qui toko to c'est la maman sera go bandela la deuxième maison pour ba to ba ya kite ba yoka. Amen. To bengi maman Vicky. Alléluia la maman. Comment tu vas dire lemba? Te le loto lemba te. Amen. To la la pete. Amen. Tu lo vai to eluket. Amen. To mona e. Ai ba oba lukara e ba mona. Amen. Amen. Abi basi wala basiki sa bilengi na ba. Boyebi basi ya. Awa ya makasi. Amen. Donc lelo penza. Tozana ya. Amen. Rana bino lelo toza a tokumele na nzambe wana. Amen. Zamba pasteur Simeon. Amen. Na yoba buganga na mikolo nyonso na prière na zio lelo pona mona force wana. Amen. Amen wa mama. Amen. Amen. Malamu na lingi bino mingi na kombo na Yesu. Amen. Ndenge na ye awa na ye ngai mokote tozana mama prophétesse Deborah. Ye pesa mwana moko ya papa de donner alanga toye elongo na ye awa toye pour la okomisa nzambe na invitation au tozwaki pour la tina ya kotalisa libota na nzambe par la grâce de Dieu esika ya maman. Mais na lingi avant to banda on a solo like na papa lelo a pesi bino ba mbote alo pesi la maman oracle ba alléluia parce que tant les hommes avaient l'habitant les ala qui montent les lots les sous mbula makasi na zoya na mundi ba mama misuna nzela bazo pula en tout cas nzamba kwa mbula bino amen na lingi ke obima ndengo yelelo amen yebisa ndeko aza pembeni ke osali malamu oya nisika oyo na bon moment osali malamu oya nisika oyo au bon moment et au bon endroit. Et ça, endroit où il y a bénéficier de quelque chose. La limite que vous avez Amen. Amen. La limite que vous avez Amen. En tout cas, les lois, on a tout vraiment, tout l'exagéré, tout pour veiller. Amen. Tout pour veiller. Donc, quand je parle dans le bas, toujours réclamer. Les lois en a réclamation dans le cadre. Amen. Nous se fois retrouver place na ye. Parce que tous on a besoin ya ba maman ou ba moni ba maman bazo sambela. Pourquoi biso tous à la case synonyme maman modératrice ça va que le mot bien. Alors bi ba papa so ba moni biso ba ka ba maman ba ko la raté. Ba maman ba ko la raté. Pourquoi to ko la raté et tika kingelo ko wana. Abi ah bon to ko la raté. Mais il faut que l'accélérer que toujours pour là. Et puis tant que toujours sont à la bande pour donner maman lobby et que tout coup t'as pensé que bon on a changement même na bana même na voisin même na camarade même et si quand on vend d'abord on a changement que en tout cas maman oyo na ndimi vraiment que ata veille on a kende que peut-être kuna ba teye ki bango penze lo mo esala ki changement. Amen. Nangi tout l'exemple wana tout ça ba maman on a dit mazo benga biso ba femme en Christ. Maman teye lo mo kwa lobby awa tangu Naomi aibisaki Orpa alobi na Orpa aibisi Rita alobi na bango bozonga alobi na bango bozonga na banda ya ba mama na bino parce que ba chef de famille za papa mais pour la nini ya zongisi bango na banda ku ya ba mama na bango parce que ayebi ke okozonge pa ya mama akoetike yo lisusu po oyeba kozwa nzela ya kokota okuta nso na libala mosusu akoki koloba bokende mpe bapapa na bino wana biloko moko mwana soki abongi aza honere bapapa oyoka papa kumisi c'est ma fille ata ozalaki mwana mwasi azobeta tolo c'est mon fils azwi diplôme voilà mais mama oyo yo osalaki na kokwe emonana te bafinge na libala zoba mama parce que nini maman na ye yebaki ko yekolisa ye te maman na ye atalisaki ye te oyo ye sengelaki asa toza na devoir munene nene alobaki lobi toza bato toza ba fabrique o ba pengi biso usine tozo travailler toza ba usine ndenge toza usine biso toza wana pona kopesa vie
Les mamans sont là pour donner la vie. Tous on a pour donner sa vie. Maman lobia aucune maternité au boti, aux autres capables à t'en fumati au kobota, mais ata au kobota, yeba ndenge nini au koboko la mona ana. Kobota c'est un problème té. Mais ce qui compte, comment on élever bana wana. Ndenge nini au koli sabango. Est-ce que moi na moi ko bimanani? Yango le loto yiko yoka. Poto ba ile loto zo solo. Na ngi to kotana na moi innovation parce que maman on ti côté ya. Le sengeli to kumisa nzambe pour te nzambe wana asa capable ya ko changer la situation. Asa capable ya ko longola mitema ya mabanga ko kumisa ngo ya misuni. Asa capable ya ko longola ba caractère o ekota wana ya se ya mabele wana. Oh yo mimona ka vraiment lo bité ngai. Nga vraiment rien. Ye a osala bongo. Keba, yo ndo otikala ndengo la po ye o changer nete. Donc, il faut changer, il faut changer. Et ça, ça va te dire. Oh, il y a avant de quitter, il faut quitter. Tout ce monde a papa, moi, il y a aussi ma béga, maman, à 5 pardon. À moi, il y a la papa, il y a bien zambé. Et puis, zambé, oh, il y a royé, batté au biso, tout le monde a raboé. Oh, il y a le ban en de comment habiter. Ok, d'accord, on le zambé. Oh, le caca est long. Pourquoi le caca est long? Zambé, le corps est zambé, mon bimba. Pourquoi le caca est long? Zambé, baza bat, oh, donc, biso photo, il va zambé. Maman te biso alobi awake toza batmo toza na mission na bango mais pour collaborer na ye faut yeba ndeni on collaborer na ye on collaborer na ye kala boyite na ba force na yo yo lobi ke non ngana sana besoin ça ela ngabo non e aussi mbate amen et aussi mbate amen yango to linga to adorer nzambe wana amen tokumisana no nzambe wana topesa ye merci na mateya o mama te biso na moni ba passe makambo ebele mama lobeli biso awa eze belé et toucher bomo ilanga et pesinga lisusu un plus parce que ndenga lobi toza ba associé toza ba aide semblable alobi na biso esengeli na biso toyeba na quoi apprendre tozo quoi apprendre nini liboso il faut toyeba quoi apprendre nyonso to quoi apprendre tala koyekola esi la raté. Maman lobi a commis à l'université, mais pour eux, pour la carte église, et si la raté, parce que surtout au raté, on a dans ma parent, à Wandé za final. Bon, à Wandé, tu es pas à cause de la redresser. Volonté en Zambé, la carte n'a bon mot, il a biso. Maman lobi m'a cambo belé, ma patience, ma motivation, couper sa espoir, bani. Et ça, il faut belé à motouya. Oh, et Seigneur, na biso, ma maman, tu es pas à bénéficier, na boutouya lelo. Amen. To bani ko kene ko bonde là. Banda opesa nzambe wana merci. Yebisa nzambe wana ke nzambe na lingi olobelanga na poko alelo. Na yoki mama Caro, alobeli biso bomo ya Rit na Naomi. Po Rit ayebaki kolanda Naomi. Yengo ayebaki na kozwa lipamboli. Abalaki pe n'importe quel mobali te. Mais biso na yo lelo na butu alelo. O ezotungisa bomo ina biso, ezotungisa bana na biso, foyer na biso. Peut-être tango bimi kutu papa sepeli te oya. Mais on l'a vu dans le Kenya parce que ça m'a ramené Zambé. Dans ce signe pas il a eu banda ko bonde na ebisa nzambe na lingo banda ko régler situation na nga Seigneur na temps on nazali na lingi ko yoka liloba na nzambe Seigneur lobela nga lisusu nzambe nazala posa na yoka yo parce que yo ndo changer ba situation difficile yo ndo changer le mal en bien yo ndo yeba la kotia kimia na motema ba nzambe ona sa capable ya ko transformer vie na yo asa capable ya ko mema musika asa capable ya ko somsa mubali wana o ya komi musika wana. Quel que soit ma tchina moulay, quel que soit sa bisika ni nazali, Zambé wana za capable lelo, ya ko changer situation, oh nyoso yena mona poko na lelo. Ngala yebi problème na yote, yo moko bondela yebi sa Zambé wana. Fungola mungongo bondela mama diable za ennemi na yo, diable lingaka yote, diable ko sala esengona yote, diable ko sepelisa yote. Soka kutani na yo Yesu kala ezaki aboma yo. Mais yeba ke yo de kusangana. Ozo bomba bila sena lo bongo na Nzambe. Bondela ebisa Nzambe. Nazana posa olo belanga la après-midi ya na butu ya lelo. Na lingi na vivre lo boko no na nguya. Na lingi na vivre maloba oyo. Ekoza la fondoma na kati ya vie na ngai. Kwete na takusa libala na ngai. Na takusa ndako na ngai. Na yeba place na ngai na zana esika ni na kati na ndako. To bani ko ke ko bondela eternal pardon toi. Ya Nzambe yoto yebi. Instrument oyo salela kezaka ka moto Nzambe. Kawayo utilisa ka moto pour na kotila yawe Nzambe. Ayeba na ko transmettre parole na yo. Na lingi mama moko na poko ya lelo Nzambe. Ayeba na ko bénéficier Seigneur quelque chose dans sa vie. Père, pour la tinete liponga na yo ayeba na ko bikisa Nzambe. Yahweh, tu es le Dieu puissant.
Nous te disons merci au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Amen, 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 maman, amen. Zambé na biso azana bomoi. Kitoko vraiment. Ngala loba so na zi occasion ya obuza na présence en Zambé na temps wana na frappaka. Amen. Pour ceux qui na évité lobby na évité koya. Amen. Les ana batu musuto omono ozana ele lobby ki azali susute. Tozana ndeko na biso moko aza vrai guitariste. Dimanche tozala ki na l'église. To sambeli to bina mukolo wana po tozana mama na biso moko ya bina ayete parce que azui moya oyate tozana mariage mususu. Maman wana il fallait qu'il y ait maman moko azui deuxième chance pour otika ba moteye patikali. Parce que yeso ka bandi ko bina awa. Olobi vraiment yango maman ala kisalenye no barato sili ke tali na tenazo bine na Nzambe. Amen. Maman wana bini to bini dimanche. Le mercredi pour tout comme j'ai dit, neto lo bati lelo, ça fait 1 mois. Frère na biso na zo lo bataza na koma. Je bénis le Seigneur parce que azamba mozo batele ti lelo to ekeza dans sa grâce. Azala kati ya koma to ndima kite. Mais otali ndeko azai kobeta kida azobina bobini pe l'église akei mais na retour na ye tant pour vendre dimanche ba bengi bino aza paralysé à cause de l'hôpital. Vie eza tant eza ba pesi biso occasion to yebake Nzambe wana aza capable ya ko changer nyonso. Amen. Tant aux yeux occasion opportunité ya ko salela Nzambe ça l'a frappé fort. Amen, amen. Oyebite. Et ba jeune, nazo pesa bino conseil. Omoni ndenge toza awa. Na temps o zo servir Nzambe. Zwata na yo. Ça la provision. Amen. Parce que tango o yo okoma na bana ou bien tango okola wana. Peut-être aux asu na force aux na côté. Mais tango Nzamba pesi yo makasi. Frappez fort. Ça la provision. Et ko sunga yo liboso. Amen. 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 Malinga qui to na réviser plus vite parce que la bonne temps après c'est vraiment la éviter son programme. Nzamba sa grâce na programme je sais. Total qui na ba maman bazala kité na yeba qui na pour parler sur la maison des parents. To yebi que tout ça thème na biso ezali la place d'une femme dans la maison. Pourquoi balobi eza na maison? Parce que eza biso bato kambaka ndako. Ndako eza maman. Qui dit la maison, qui dit la femme. Autant otali maman za na ba makambu ebele oya sala na kati na ndako. Yenda za responsable ya famille. Maman nda yebaka na kobatela. Les responsables numéro 1 eza papa pour toute la famille. Mais ce que une grande partie de la famille eza na maboko ya maman. Ndenge Bible ezotali sa biso awa ndenge maman auti côté ya biso bandeko balobi awa déjà likambu ya maman. Total qui tozana 3 maisons. La maison première maison c'était la maison des parents. Auto zomona ndenge bana ya Chelosfat bazalaki na kati ndaku ya parents na bango. Bazalaki non ba jeune, ba botamaki bana basi na bana basi. Ba yebaki te papa na bango akufaki ba boyaki kopesa bango héritage parce que bazalaki bana basi. Qui dit bana basi na Israël à l'époque c'était que posa bakité. Donc on va comme moi papa la bine kosuka wana. Mais ces femmes là ba yebaki place na bango. Ba vanda kité bana basi wana. Ba telemaki ba kenda ko mosali ya Nzambe. Ba lukaki Moïse, ba lobi Moïse, toye na kana biso. Kana biso ezake papa na biso kufi. Mais papa na biso ye azalaki na groupe ya bato yo ba silikela ka Nzambe te na groupe ya Corée na data. Papa na biso azalaki muto azaki kobanga Nzambe. Akufa na masumu na ye moko. Mais lelo biso tozo réclamer héritage na biso parce que toza na besoin pour toza na droit. Tozo réclamer héritage na biso. Moïse alobaki azwaki sujet wana akendeki na wana présence en Nzambe. Lelo tozo yebate ba maman soko za na problème pour okende nango wapi. Ba maman ba koma na problème foyer bisana ya Marie, aye bisana no tantine soki Nicole parce que yem ta repesa ye problème. Tant ba débattre na silisi ba moni ba kokite après ba bi pasteur Simeon. Tala kutu ndenge toza wali kambezo tumisa biso eza boye. Mais or basi ba lukaki yango. Mais bana basi oyo ba lukaki na kokende ko lukas
secours na bato mokilité. Baluka ki Moïse, qui était l'homme de Dieu, qui était le représentant de Dieu. Oyo bango bazalaki na ye comme le pasteur na bango. Yende bakende ki batalaki pe akende ki na kana baye na présence na Nzambe. Nzambe ayebaki na kolobaki bana basi wana bazana raison. Banda mukolo wana alobaki ekomi droit. Et puis eza loi que soki mwana mwasi abotami na kati ya famille aza na droit ya koheriter héritage na ye. Lelo oyo toyebi na ba famille na bino lelo peut-être boza bana basi na bana basi bato musu bana omona bino boza bato pamba mais peut-être lelo boza bato oyo bino nde bozo aider famille. On a parlé ça parce que Nzambe alobi que ezala droit et puis ekomaki apesaki yango lokola ordre mutu nyonso tu ayeba kozwa ordre wana bareklamaki héritage bazwaki héritage et Nzambe ayebisaki bango baza na raison. Totalaki lisusu vie à mwana mwasi ndenge nini mwana mwasi tango na balité quel que soit l'âge il serait mieux aux ala toujours côté maman na yo aux ala pembeni ya maman parce que tu vas bénéficier beaucoup de choses tango za pembeni ya maman ko enseigner yo makambo belé tout le monde qui vit à Rebecca pour baba na ye azalaki na kata famille ya ba parents na ye et tout le monde qui peut vivre à Sephora zalaki bango pe babotama ki bana basi malgré ça na tango wana azalaki ko batela ba pate ya papa na ye après vandeke pour bakuta na Moïse azalaki na torrent zaki komelisa ba pate na bango mai akutanaki na ye azaki na kati ya libota ba parents na ye nde bayebaki na kozwa ye ayebaki na kobala babalaki ye tomonaki bango nyonso bazalaki na kati ya ndako ya bapara na bango bible elobi un enfant tozotala ke na awa sotali na livre ya proverbe 31 eza na roi moko elemene azoko chanter louange ya papa na ye ya mama na ye makambo mama na ye ayebisa ye mama na ye atalisa ye ndenge nini mwana asengeli atambola ndenge nini mwana asengeli avivre na kati ya la vie normale oyo lelo biso ekoma tabu bamama bayebisaka susu bana te batalaka lisusu bana te bayebisa ye ke tala osali boye obi asala boye po vie eza boye ok wana ezalaki mpona lobi deuxième maison na biso ezalaki la maison de Dieu tomoni la maison de Dieu ezali nouvelle naissance ntango yo okoti na kati ya nouvelle naissance okomi mutu ya sika obongwani okomi moto ya sika okoti na kati na ndaku ya Nzambe ezotalisa biso nouvelle naissance totalaki na 2 Corinthiens 5:17 Bible lobi si quelqu'un est à Christ qu'il est devenu une nouvelle créature les choses anciennes sont passées voici toutes choses sont devenues nouvelles est-ce que makambo ya kala oyo yo ozalaki nango tango yo kokota na ndaku oyo eza ndaku ya Nzambe oyo eza deuxième maison est-ce que changer yango est-ce que ozotambola ndenge wana ou bien oza toujours na situation wana amen maman amen Amen. tomonaki totalaki vie ya Dorcas ndenge ni asalaki Nzambe tomoni vie ya Anne azalaki wana toujours azalaki kosala Nzambe malgré mobali na ye akufaki mais elle était toujours dans la présence du Seigneur donc ezalaki na basi même bazalaki koaccompagner Jésus bazalaki kotambola na ye bayebaki ndenge nini ya koservir Nzambe tomonaki mpe eza na bato mosusu bazalaka na kati na ndako ya Nzambe mais bayaka mpona toujours kodéranger bayaka na bango kosambela te baye na kati bayebi te eza place oyo ya koki koya avandi azwi lobiko Nzambe apamboli ye mais ayebi ke eza place oyo bato bazosambela Nzambe mais ye wana mpona koluka baproblème basituation oyo bomonaki ye te ser wana kutu na mona nayebi te ye mpe aso alakisaka nini alakaka nini yango suka ye l'église aninganaka kaka suka aza yakanisaka nini omona akipe mama paster mabe azonga pa badiakonese mabe akende koto oyo kaka ye na ye et puis eza na bato mosusu bayaka na kati église ils veulent toujours faire des connaissances azo ya kuti ya kumi mbabu camarade na yo parce que azo linga mema yo na niveau moko boye azo ko impliquer yo babiloko yo yebite oliaza la lokola chrétien ya bere o bazalaki kolandela makambo ya bible yesko chrétien ya bere ya olandela ba vie atala koto mabe azo sa koto mabe azo o mabe atika o mabe amen mama totalaki bango nyonso tu wana tomonaki ozana ni na kati église ozawana est-ce que ozawana pona ko critiquer ka ou bien ozawana pona osalela Nzambe tomonaki exemple ya Lois na Eunice basi oyo na 2 Timothée 1:5 oh Paul azalaki ko témoigner même alors bien nazo témoigner Paul Eunice Timothée foi oyo zanango eza ya yo te foi oyo ebandi na bakoko na yo mama na ye na grand-mère na ye
bango bazalaki basi moko ya kondima na kati na mosala na Nzambe bazalaki basi moko balenda ndenge biso lelo tolendi kaka ndenge oza wana mama ndenge ozosalela Nzambe ndenge Paul ayebaki na ko témoigner ba mama wana alobi yeba na tango wana Paul azo témoigner Eunice na Lois alobi boza ba mama oyo bozo présenter musala na Nzambe bazalaki basi o bazalaki kosalela Nzambe malgré époque na bango malgré basi bazalaki na droit ya kosala carrière te na tango wana mais batanga bango na kati ya Biblia babi baza basi moko ma preuve aneke tango Paul aye kozwa Timothée ye babi ye mtakata ki ye bangenga donc asalaki circoncision parce que na tango wana sozo tambola na mutaza circoncis on se pela balobi ozo tambola na mutaza impur donc fala kota na loi ya Nzambe Paul aye kosala Timothée circoncision mais Timothée avant ça la Timothée circoncision Timothée azalaki déjà ya kondima azalaki na foi na ye azalaki déjà oya yebaki Nzambe à travers ba parents na ye à travers maman na ye na koko na ye mais na moni tete batangi papa na ye batanga ba papa na bango te batangi mama na koko na ye donc mama na mwana batangi ba parents te amen ba mama amen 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 oh Nzambe na biso za malamu lelo nazana posa mama moko vraiment ayeba na kozala mama oyo akozala loué mama oyo akozala loué parce que ce total la Bible ndenge balobi le Dieu d'Abraham le Dieu d'Isaac le Dieu de Jacob lelo batanga le Dieu de Vic batanga Nzambe wana na kombo na yo amen tozo siko troisième partie la biso za foyer troisième maison eza maison oyo to bengi foyer na foyer ba mama wana eza tant totel mara liboso awa pasteur Simeon azotuna olingi olobi na lingi papa pour le meilleur et pour le pire na lingi tolobango pour le meilleur et pour le pire so bag like say to kansala baga ngweza la soni ni serso wana bamsuba bi ezaka na olinzanza pamba te ezali nzanza te eza symbole parce que so tali nzambe tama banai kotambola na bana na Israël chaque fois bazaki ko traverser esika moko oyo ba batie hôtel batumbi mbeka basali yango symbole soki bana Israël bakati Jourdain bazui 12 mabanga batie wana eza symbole ya wana moni batiaka bagu wana pe symbole pona kolakisa ke eza serso ya pamba te eza serso wana pona tina ete liloba na Nzambe tango telemi liboso mosali na Nzambe olobi na ye ke ainsi soit-il ti liwa ekokabola biso c'est la maison oyo ya suka biso tozolobela lelo oyo olobelaki awa ke liwa ti suka liwa ekokabola biso peut-être yo nano loba yango te peut-être ça nano jeune mais yeba ke un jour okoloba ngo parce que eza eloko ekotika na kati na yo oyo lobi ke tokovivre kino suka ya liwa être une femme eza responsabilité ba mama kozala mwasi eza responsabilité ba mama ba mama ba mama est-ce que tu yebi yango kozala mama eza responsabilité eza responsabilité monene Bible lobi na biso na Proverbe 31:10 Bible lobi ete qui peut trouver une femme vertueuse babi nani oyo akomona mwasi oyo aza mwasi asembi elle a de biens plus de valeur que de perles wana eza Louis II talobi natalaki na la parole de vie elobi une femme courageuse alobi qui la trouvera elle a plus de valeur que les bijoux na Bible ya Semer elobi une femme vaillante est une véritable travail elle a plus de valeur que de perles tala esika bazotia yo mama tala place na yo place ya mama babi mwasi oyo azali vertueuse mwasi oyo azali courageuse mwasi oyo azali vaillante aza mwasi oyo aza véritable
a plus de valeur que le perle. Aza n'a plus de valeur que le kaolo na palata. Pour wolo, mutu so kaza na or na tande toza amunyo so yepa ubate na ngora. Na kanta lelo okanga na songa liputa muke ovandika. Ozo le kako osimbia. Ozo bange kweya. Parce que il y a la valeur, il y a un homme qui vie na yo. Donc ceux qui battent ici biso boye, cela veut dire que biso toza la valeur. Valeur na biso eleki makasi. Liboso na mibali na biso toza na valeur. Maman lobi awa ba yebaki na kobimisa biso na côte balobi faisons l'homme à notre image. Mais tant ba yebo sala mwasi balobi tout ça la mwasi na ressemblance na biso. Et puis toza na matière mususu. Maman ngai na benga na biso ba maman toza be élastique. Maman c'est élastique hein. Oyebi maman ndenga zawana. Okoki omata ndenge maman lobi obani na ata 30 chambre ozongi. Omebi ba carton ozongi. Boko sala pe musala mona papa. Mais tant que bokomi na ndako mona papa pena ke pena. Avant na kita bani. Mais yo au monde on dirait pas sur les sous au monde élastique sur les bendani tant ce que zonge zongi ou alors jusqu'au force wana na cuisine au banyo sur la massage au banyo kombolanda au banyo sala musala au banyo oya tcheki dans la mesa au banyo kolamba aussi se servir bonne aussi sur côté sous cuisine au banyo sur la massage au bongisi ndako pango sur ici au mati douche tant aussi na douche yo ana lisusu nzoto elebite ale. Sala siko sala suka. Omati kunda sikoni. Yebi sanga force wana ezo mutawala. Tala force wana. Baba kota ba kota ngo ezana mo élastique hein. Bala balia ba code de port. So bo lia ba côtelette hein. O ba côtelette na mona ezana mo élastique hein. Et benda na siko côté ba suina biso yango wana. To so boni côté yango na mo ah je vois. Yango ba Mamindelo bayela biso mipanzi balongola ngo misuninyo so batika mikuwa siko ba pesa tonia donc côtelette wana eza ba côté o ba chabiso pona yoka eza mususu ozoli o mona eza na mikuwa mo eza sa ujuku kama mona bena musu kuka ni tondire ni kuko lenu tala force wana to boye ba parti wana te ya mona fanda mu musuna otanga bi seigneur ah bakuzo biso ta kota musuna likoloti. Mais si on va voir mon souvenir, on va mettre lemba. Mais maman c'est élastique. Maman ça pousse pour à peine na kazonga. Soka benda tana soko kantanga katana. Ataza na fièvre na ndako. Mais papa belle ndako. Amen. Ela la main. Ça ela ngabo. Zong ça la ngabo. Na ngina kufa. Mais fièvre ngo tala bo mamso eza en 31. Mamso 29, 27. Azane la fièvre sur le terre. Mais yo bela kaka maman. Eh. Ocheka mtu molingo. Mama e chaussette na ngeza. Mama e papa na ngeza wana. Mama yemoko ayaki na sapatu na lobi alongola ki yango na makolo. Achango wana. Mais yemoko mutayaki na sapatu wana. Yebisa yazo sapatu. Soka kontinai nazomona tie. Angelique za wapi? Ezate ndini. Chaussette wana cheki wana kaka. Metala ngokaka omonika ya côté garde-robe na se wana na kiteki ba chaussette nyoso na gumi. Ezate yaka. Tango zo yaka ka komika bo. Obi esa belo chewa. Bongo na mona ezate yo mona ndini. C'est que yo mto de placer kwa ezaki wana. Mama tozana musala munene ba mama. Tozana musala makasi. Dans la place na yo. Dans la place na yo. Tozana musala munene ba mama. Eza musala oyo tozana ngoto kozana na ngo vina biso mobimba. Kino to kokufa eloko kokabala biso eza liwa. Amen. Eza eloko ya vie mobimba. Bible lobi une femme sage bâtit sa maison. Et puis on peut battre le monde en déguenini. Il faut tongango. Na fondement est solide. Ce qu'on a na fondement est solide. Balobi, ma femme est censée. Bango ma va na ko renverser banda kuna bango. Yo kanti po tonganda kuna yo. Po ozala mwasi oyo nzamba zo mona oyo mubani nozo sepela nango. Eza yo moko. Eza yo moko. Ebi eloko liboso.
monoko na biso tozana monoko tozana monoko ba mama ato yebi yango te to yo pena donc expert donc ozomona mabusuku tomoni ke papa yaka liboso ye mutabengisa biso na sima mais boya yoya odomina kutu yekala o aleka nzela useleke te aleki weti obani kolakisa ye kitala ezaka boye Bible elobi une femme sage bâtisse maison mwasi oyo aza mayela koyeba na akotonga ndako na ye tango yo kotonga ndako na ye esengeli na biso totya bafondement eza solide ndenge Bible etalisi biso na Proverbe 14 esengeli tozala na bafondement eza solide tozala bafemme moko toza sage lelo soki bato oyo bazosouffrir na bamariage na bango eza biso bachrétien tabato oyo tobengaka ya libanda wana oyo biso tomonaka ya libanda oyo bazalaka libanda oyo bayamba nanu Kriste to tobengaka bapayen bayebi kolima koleka biso tokoma liboso na biso kotya lokola toza basi oyo toyebi nzambe me tobosana eloko oyo eza place na biso na kati na bafoyer tokalmata tondimela Yesu ngo tozo Yesu tokomisa Yesu lokola eloko mo Bible pe pekisa kobenga nzambe komba nzambe papa te tokutanga ngo papa te parce que ça na bilo musu to sala biso ba mama o tondimela Yesu toyeba koyeba valeur mo te tozo yeba ndenge nini ya kobatela mibali na biso te tozo yeba ndenge nini ya konvanda na kati ba foyer ngo te tozo yaka na église kolela nzambe nazana kosa mobali omona mwasi musu zo obondela po nzambe alongola ye na libala oyo aza apesa ye mobali mosusu ça se fait pas oza na ye ezokokena mute bosiko oyo oya wana okoka ye est-ce que koyeba nanu ndenge nini azali parce que senge na biso toyeba nanu eloko nini oyo tozoluka eloko nini oyo tozala yango besoin babi sorry esengeli na biso tozala basi oyo toza dynamique toza forte toza basi oyo toyeba kozwa ba responsabilité na biso parce que tozozwa ba responsabilité na biso te yango wana tozokweya tolingi nanu mingi makambo ya bambongo tomipesi na mosala tomipesi na bavi mosusu tobosani oyo ezalaki priorité. Moi je savais tant tozokola tant tozalaki bana mike bamama na biso bazalaki koyebisa biso yango nalobaki na première maison bamama bazalaki te peut-être ceux qui moyen za bokota na Facebook na mama Viki Nsimba to cheki message wana kolanda ngo tant tozokola bamama bazako pekisa biso yango nalobelaki première maison e bandaka na kati ya ndako tozalaki soko ke na classe ou bien soko keta la noko moko boye bayebisi yo ke noko wana soka pesi yo mbongo kolia muti songa na mbongo wana na ndako atokutani na tonton voisin na bino camarade ya quartier papa aleki ya quartier noko moko bien yaya moko apesi yo mbongo okukanga mbongo wana bien ekweya même pas okokima na mbongo tio yo kolakisa mama na yo obi mama tala tonton tapesi ngango mais lelo esali na asute pourquoi tozolela balien pourquoi tozobondela pourquoi tozokata bademo est-ce que tango wana bademo bazalaki te tozotambola omona papa moko akabeli yo okimi mbangu yo wana ozoya mbangu epa baparent na yo ozotalisa bango papa tala mbangu bapesi ngai mais lelo eza susu ndenge ezalaki liboso te échanger tout a changé mpona nini parce que vie eza lisusu ndenge ezalaki te parce que biso bamama tozobungisa place na biso na kati na biso tozobungisa place oyo na biso na kati na bandako na biso ya mabala esengeli toyeba na komipesa mpona vie ya bafoyer na biso esengeli na biso toyeba na kopesa tomipesa mpona vie ya mibali na biso yango tozomona mibali ebele mpe bazosambela su te la plupart tokomoya na l'église tozoyaka biso moko parce que papa alingaka su kosambela te ya quelque part comportement wana oyo oza nango na ndako éducation wana oza nango na ndako oza na même pas la contrôle ya ndako na yo contrôle ya ndako eza te eza na bana bazolela mama aza na contrôle ya ndako te mama akoma kotambola akobima kende na ye soki ayi kaka tikeli bino biloko aoliaka comme
mundela sasala na ye oyo asala na ye facilité abwakeli bino pizza ou bien atokiseli bino kaka ya kotokisa oyo ngala loba bamichopi wana batieli bino kaka na mesa ketchup bobundana nde bobundana wana mama aza te aza kosokipe nde na makambo mosusu aza na temps ya kosokipe ndako te aza na temps ya kosokipe bana te mama akoki kozala lokola Autriche te nalingi lelo oloba na boyi kozala Autriche oyebi mpona nini nalobi Autriche totanga ye pardon mama namoni bozolala botelema tozwa bible totanga biso nyonso ensemble tozwi bible na biso na livre ya Job bamama zwa livre ya Job totelemi bamama s'il te plaît namoni bamama bazolala bona tete pardon maman parce que tant oyo et comme tozokende na côté ya suka totelemi na kombo na Yesu livre ya Job na chapitre 39 tobana na verset 17 alléluia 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 maman Bible lobi mais l'Autriche abandonne ses œuvres à la terre. Elle a fait souffler sur la poussière. Autriche, ye abwaka kamaki, soka abwaki maki. Asalela kamaki wana teke ndenge basoso bayaka ovande la maki. Autriche ye abwaka kamaki na ye, akotisi yango na se ya poussière. Atiki maki yango moko emi débrouiller. Est-ce que yo aussi marabana na yo? Pour maman no baki na biso na modération. Kozwa zemi eza na ngo problème te. Kozwa zemi eza problème te. Mais kobokola. Autriche akozwa maki na ye akotisi yango na se ya mabele atiki yango ezwa moto ebelela kuna kaka yango moko ti mukolo bana bakopasuka. Bible lobi na verset 18 elle oublie que les pieds peut l'écraser. Abosani ke makolo pe ekoki koya ko écraser yango. Ke muto kokoleka anieti yango. Abosani ke alobi mais que les bêtes de champ peuvent aussi les fouler. Même banyama zamba bakoko ya konyatango bamaki wane pasuki. Elle est dure envers ses petits. Maman wana za dure contre bana na ye. Oh babengi maman wana omona Tyson. Oh maman moko ya maman okuta zarata de sengote. Est-ce que vous en attendez on na bana. Ya osola na bango, ya otalisa bango. Babi aza dure na bana na ye. Aza dure na bana na ye, elle est dure avec ses petits, comme s'il n'était point en elle. Lokola neti bazala ki bana na ye te. Maman ozana bana na ndaku. Nenge nino tambola na bana wana. Nazo ibisa maman moko. Oya si azo bimisa mwana ne na ndaku. Ou bien si obengana ki ya kendeki salatu luka mwana nazo. Zongi sa ye na ndaku. Ou bien oza déjà na idée ya kubimisa mwana na ndaku. Ozoluko benga na ye akende kosala vie na ye ayer zwa mwana ana zongisa ye na ndako parce que soki mwana ana bebi eza responsabilité na yo keba mabe ya na sima o regretter amen mama oyo balobi elle n'était point en elle alors bazana ko bazalaki ya yete elle ne s'inquiète pas de l'inutilité de son attachement, ma maman, son enfantement, pas si à kobota, tout ça na katianda. Et ça n'a pas maman soupe, bazozo ba décision. Les lois de Gaza ko bimise na ndakuye, mobali ona zela na kena na veye. Personne ba na kena na veye. Na kena na veye, les lois ta na rozong akobima. Ye a bénéficier rappel les lois monter na ndaba ça la appel le monter, après ça appel le monter. Bible lobi na biso na verset 20. Alobi, Bible lobi, car Dieu a refusé la sagesse. Il ne lui a pas donné l'intelligence en partage. Amen. Comment dit ma maman? On a nini. Yebisa ensemble, on y doit à la Autriche. On y doit vivre vie à Autriche. Parce que Autriche, Azawana Moussala nae apota
ne kaka. Ana posa ko bokola te, ana posa ya ko vivre na bana te, ana posa ko mema bana na ete. Ezape na maman muso zaki na posa kaka ke abala na ye. Ba ye ba voisin, ba ninga ba kola na ye, ba tubi ba ye ba ke abala ki na ye. Mais le reste etikali eza problème na ye te. Azana posa na ngote. Ana posa na ngote. Ye posa na ye zali a vivre ye moko. Soko continue courir au monde. Autriche se pelaka ki ma na ye mangwe. Esika ba cheval bazo kima. Ye pa kima na bang. Mama ba bango yo koma ko kima. Bisiko yo koma ko kende. Bisiko yo koma ko tika bana na yo. Il faut faire attention. Il faut faire attention. Parce que place la biso to bon sanya ngomo. To bon sanya ngo ba mama. Maman, Nzamba appelle sur intelligence, appelle sur sagesse. Bible lobi, na Jacques 1,5, ceux qui ont azangi intelligence, azangi sagesse, atuna epa ina Nzambe. Nzamba koyeba na kopesa ye yango. Tala tango biso tozo lekisa. Bana bakomi na merci ya balabala. Bana bakomi na merci ya libanda. Mobali akomi na merci ya libanda. Obani kolela, o ba ujana. Ba ujana wana problème de basungio. Ba ujana basungio. Oyeba iko kipete tala ba mama mususu ba na posa ba sepelisa bango ozo sepela olingi ba sepelisa yo tina suka metala pe aja tata ngoti ba tata biso ba mama na bango lokola ba kimangalo tindika mfungu epeli pour moto katani supporter vigueur oyo azalaki na ngota ngobanda kite lukoso yo komi na ngo wana ya ngo bandi ko benganela yo kanisi antoi wana soke no kozwana azala tibele aba ba lukoso lelo na ndaku abo sepelisa yo metama ba lukoso ko mema bisanzi te ya il faut to loba mama eza ngolo na biso faut to loba ba mama mingi bazo ko supporter place na bango te likolo bazana posa ya sexe balingi basepelisa bango vraiment bakomisa bango sika bakokaka mais soko zokoma te tala mutu wana ntango mobandaki na ye azalaki na lelo tokoma batension ekoma basitre ekoma malade ya faiblesse ekoti na nzoto yo olobaki nalingi ye pour le meilleur et pour le pire pourquoi ozolingo bomani bana pourquoi ozolingo tika ye pourquoi ozokipe ye subien te ozalaki soka ye hey chéri ça va tala na longolela bakake longi mabe wana ozomona oya komonu masolo wana kasi yo toyeba kana mais ujana soka zuye tala ujana ndenge azosala ye ba ujana basepelisa bango omona ntango ya hey chéri baba bakomo changer bango bakomo yo so benga ye bebe kuna ba benge bebe bazongisia na nzoka mama na ye hey chéri yaka na na kibeyoti boni balongoli ye moi chemise lelo encore ne chafaudage na biswa akotoka moi surtout na moi ezaki alobi mulunga ndenge la kokota kana na kupa yo wana bandi zaba ba sakatu na waka wakuna dala bilanga no salite mais sina pausa kinda kulanga pausa kinda kulayo mais c'est lui le chef de la maison pourquoi s'occuper yete na fatigue wana yena ngo oh chéri moïse makasi zoinanu bino kutu bozo chance ba Benoît biso to na ba vestiaire hôtel misendeni na vestiaire bino kutu bozo na chance ba Benoît o tata Benoît ozu ata soko na ba magasin lokola mo ezaki makaso sumbi ata ba glace wana bwaki o ti wana o s'occuper na ye tala mibali baza bana mike soko tiki place lelo ta problème ngo zo lekelo mama utaki koloba changer na lo comportement muke tous ba soda trop to komi ba soda na poto to komi ba to makasi ba to ba yele to leki to zo ko so supporter kanate balo il suffit ka balo balika afingi mama na balo balika muke kaka ezana ngo esike compréhension ya tala na kuta mabala na yuka baba kangu na solo na ba mama na vanda na mona bino moko fanya soto no lobi comment ils ont un peu grave et ça quand il suffit qu'il a changé son comportement et moi on va les autres comme mi bali na biso baluka na bango boli baluka ba love bango baluka balinga bango tala bana kozomona so totali bana toboti awa bazana comportement mususu ba lokola biso te ba uta
Parce que biso non maman na so la saka biso te. Ya wana so loba auto loba ki première maison. So ki aussi au rata na première maison. Ata l'église ndenge to so loba boye esunga yo. Ezala na wana acheter. Ezala maman musuna na yoka sentiment azola la na mobali ayo ki mobali ayo sepelisa ye. Avant d'avoir zo le la musuko maman musuna so na ba wana bi moi c'est ma bois kaka. Ayi bien moté. Ayi bien moté. Maman, tout le monde vérité. Il a raison, maman, biso yango wana. Toujours pour qu'on nous sous des places na biso aussi. Yo kati mama kama maman wa kaf, wa maman nini. Eza ya moke. Eza la bilo me bene mama bina se ya kaf. Bo yo kama zo swada wa ye. Ma pasteur. Pasteur, papa, vraiment, Mikolo. Moi, on a un café, on va foutre qui a pas. Moi, on a maman. Quand c'est ça, moi, café. Faut tout la bien. Et ça, on café. Parce que kuna utapa na bango café za la raté. Tant que utaka kuna ndenge to yaka café za la raté. Mais eloko ezo ma biso ba maman. To za kana na communication petit. To boma communication na ndako. Même na bana. Au côté de la chambre, moi, la chambre, maman, côté de la chambre, de tala, milaga, magina, sambe. Tala, moi, la tondi, ça va foule. Garde-robe, n'en parlons pas. Nous sommes là pour la nuit, pour solo les athées. N'est-ce pas tala qui lobby, awa, banda, qu'on a qui sa moi, la tawaza, mouké. Moi, la tawaza, mouké, à Zokola, à Koyeba. Déjà, à l'âge à 5 à 6 ans, on s'en a créé, à son petit classe, zoa, et la bana yo, gumba, gumbango, chango pepe. Zoa, et l'eau, boum. Chango pembe. Bana bakoma merci ya balabana. Mwana wana soka zokola ayebike ngaso da lomoni bilamba na ba fona gumba ngona chaka ngona point. Soki lelo koma na souffrance ba garde-robe. Soki lelo koma konyoko makokanga mikolo nyoso po bongisa ba chambre. Eza faute na yo parce que on a qui ça qui était. Parce que soki continue na ba chambre abana okuta ka poubelle na poubelle. Bana ko sala ka ménage na chambre moi. Biloko ebiba kuna na ya sambe na basani na ba fourchette na ba cuillère nyuso na pona nini tozolo bate parce que tu n'as pas le temps exact maman okende bo mfandi to fana na mesa bana ba koma ko yekola bango mo na restaurant na libanda ke ba soka fourchette na gauche ba soka meni na droite il faut na lia boye parce que biso harmonie za la lisusu te to koma batu ya misala to boite to yaki koluka maintenant na mona nga batu batongi ba immeuble na chassate. Nazo mona ngo pété. Ou bien mutu mo nazo mona comme célèbre na momo to yaka koluka aw. Prends ton temps pour ton mariage. Prends ton temps pour tes enfants. Prends ton temps. Zwa temps ya libota. Zwa temps na yo. Mama za la temps lisusu te. Yo zamba mama na kata ndako. To boite to zoka mbongo misala misatu mi bale. Tani no kozo sola na mwa mbali wana. Lobita wa ozo mama ozo nyoka melawana. Ta yo kati ba papa na so bazo ke sala bizo ba na. C'est ça pour la nuit. Parce que bazo zuelo ko bazo luka awate. Awa tozaka tozoke le koluka tango kangisa ko bilo mibale akena kishasa akekuta siko mutu moka bengi ye abani ko sukola ye ye pena mbongo wana pasi wana na poche tema ke bolingo eleki mingi asala nini adepasa ngo lobita ngo yo bandole na ujana ko perdre libana parce que ezanga ki eloko moko esengi na biso tozwa temps ya kobatela temps ya kobongisa soki tobongisi te libanda ekolakisa na oyebisa bino exemple moko nayebaki te mwana na nga suka aza na age bientôt azokokisa 17 ans ye nazalaki na petite sœur na nga ifale kobota liboso na akomaki na pasa kobota na bandi koyebisa petite sœur na nga omoni soko oke na toilette soko omoni makile bibi en tout cas kobanda okende sous toilette mingi te parce que mwana akomi pembeni mwana wana 17 alobi mama yo yebi te abota nanu te ayebeli yango ntango mwana na bandi kodeta yenga abi te eza bongo te il faut mai wana epasuka soki mai epasuki akomuna boye tanti okende na toilette te oyokende osumba mwana na toilette sala boye yo ovanda boye bongisa boye navandi ngana woniye na tuni Benedict oyebeli abi ebo atakisa abi soko namonaki yango mpe na internet ezosunga soki yo oyebisi mwana te internet ekosunga ye internet ekolakisa ye ntango yo ozobombela ye internet ekolakisa ye eza na bana mingi bakola te ndenge
parenté. Mabisusu baza ba orphelin. Mabisusu bakola na ba famille ba papa leki ba noko, ba bokola bango. Ils ont raté cet enseignement. Mais yo lelo, ozana bana na yo, pourquoi tu fais que tes enfants puissent vivre ba passion yo mon frère ndenge yo souffra? Parce que pour y la première fois que tu as un mobile, tu as vu ça yote. Tu as vu ça yote. Tu as vu yote. Mais le lot tu veux que bana no va vivre nango. Bana no va souffrir nango. Et ça passe. Et ça passe. Merci beaucoup. Donc, il y a un monde qui est là. Nathan autre qui est là, on continuer. Alors, il y a mingi qui cause à la main. Seigneur, à sa la biso grâce. Soki omipesité, soki o s'occuper dans ndako na ote, soki o s'occuper dans mobile note yeba ke libanda ba ko s'occuper na ye. Kozala lokola mama Autriche te. Mama Autriche ya botaka, atika. Po mwana na mwana, benana, milukela na ndenge na ye. Mais yo kozala lokola mama wana te. Mama oyo aza na mayele te Bible lobi asenga, nzamba ko yeba na kopesa ye intelligence. Banda bazala na merci ya libanda te. Yo mobali no azala na merci ya libanda te. Mobali no azala na posa ya okende kozwa place libanda te pour vivre. Asepela. Et sengeli tango zo ya na ndako asepela katango amoni yo. Aya kote zo mona ke place na ye za wana, mwasi na yaza na place na ye, azo sepela, bazo vanda baza ensemble. Bible lobi moloni alonaki na butu, diable yaki kokotisa ivraie. Keba diable akoya komela biloko mabe na kati ya libota to na kati ya libala. Soki oza surveillante te, soki ozo veiller te, soki oza femme de prière te, esengeli na biso tozala ba femme de prière. Esengeli na biso tozala basi ba combattante. Les mères ayebaki na konela mama na ye, azaki koyebisa mama na ye apesa ki ye ba conseil. Ba conseil ba pesa ki ye abima meilleur roi na Israël. Ye o yazalaki konzala na merci ya mama na ye, azaki ko chanter ba louange ya mama na ye. Lelo yo pe mobali no fa chanter ka pe ba louange na yo. Tama ke ni banda zo beta ni solo, te moi si na botika. Ezala batu mingi pe baloba. Ye pena ba chaye na kisi za kisi te mama. Moi si wana ayeba place na ye. Soki oyebi place na yo, ne esika oyo o mona ke makamu so okende liboso. Amen ba mama. Amen. Amoni tana biso ekoki na limito tele matobondela. Tobotele matobondela. Amen. Soki toza na place na biso et que to bateli mabala na biso, to bateli mabota, Nzambe akoyeba na kosunga biso. Totika te libanda eyeba ou bien batu mususu ba ya kote na yo mwana. Ou bien ba ya kote na yo mobali. Ba la kiselo mobali. E ana place mususu bazana na bisaka te. Akoti na ndako no cheli mobali no biloko na mesa ye azo komisilo ba mesa. Basali ya otimi ka ona koto te cha verbo tsala bo. Pourquoi? Parce que azo mona ozo kokate. Kolinga mutu mususu te aya kosali la yo. Zo place na yo, cha place na yo. Zo place na yo ya kimwasi wana. Oyebi ke place na ngeza awa. Il faut na ça. Peut-être ozo dégoûter vie à mariage. Ozo bailler, ozo kokate. On a la souffrance, je souffert. Ngai. Par exemple que je voulais vous parler de mon histoire. Nazalaki mwasi moko, nazalaki na libala. Na ye mutu amemaka mobali oyo angala kati ndako. Ezalaki mwana église ya mke. Une fille de l'église. Ngana kati ndako. Imagine toi moi tangu wana internet ezalaki te. Computer na coin ya miranda. Mwana mwasi wana oya akei. Pardon? Oh, c'est bon. Amen. To solo la ngoba mama. To ba to j'attends la soto prier. To ba li ko là. Pendant que oyebi sa Nzambe olingi kozala mama Autriche. Olingi kozala mama oyo abandonné foyer na yete. Olingi kozala mama oyo atiki bana na ye à la merci ya bokilité. Ozala mama oyo ozoyiba kobatela libota na yo, ozobatela famille na yo, ozobatela bana na yo. Bana komondela yebisa Nzambe wana. Ayeba na kosala grâce. Nzambe wana sunga yo. Nzambe wana batela yo. Nzambe wana peso sagesse. Bible lobi ete soki ozala besoin ya sagesse senge pa na ye. Poite ye akoyeba na kopesa yo yango. Tobondeli na kombo na ye. Na ye baloleke nini akolinga mobali na nga.
Facebook et BBC pour oh, ça met dans les réseaux sociaux. Ceux qui n'ont pas de réseaux sociaux, n'a pas été dans la moitié à l'Ibala. N'a pas été pas la bazar, n'a pas été là. Soumanga Nzambe la tika dans les réseaux sociaux. Soumanga la tika dans Dongi Nzambe. Ceux qui n'ont pas de téléphone, n'a pas été l'Ibioso. Oh, Nzambe la tika.